telema awa na mboka ya Afrique du Sud, précisément na Cape Town, epai ya bana ya Tata Simon na monene oyo tobengi yango kilte d'ensemble pona botongi baike bandeko bakouta mboka Johannesburg, Durban pe Pretoria pona koya kosangana na bana ya Tata Simon Kimbangu awa na mboka ya Cape Town na Mayematali botongi. Papa chargé de mission Osombo Soko Onankoi atikalaki nsima te pona kolendisa bana ya Tata Simon Kimbangu pe kolakisa bango importance ya identité pe kolukela Tata Simon Kimbangu esika awa na Cape Town. Tolanda malendisi ya papa chargé de mission. Tozali bandimi na kati na Afrique du Sud, mais tozali na esika te oyo totongeli Tata Nzambe na biso bato tozali na periode oyo nde tozali na devoir ya kosala volonté ya Tata Nzambe po tozwela Tata Nzambe esika. Ba chef de mouvement pe association basanganaki mokolo na yenga pona kopesa rapport ya mobilisation pe sensibilisation oyo bango bamemaki na kati na ba groupe na bango pe ba mouvement. Papa Alex Liwanzi oyo azali chargé ya botongi azwaki pe micro pona kopesa ba directive ndenge nini mosala yango ekosalamela. Tolanda na bokebi maloba ya papa Alex Liwanzi. Loko ekate na biso za 100,000 rennes. Toza censé ya kokokisa 100,000 rennes ke toyebake topesaki 100,000 rennes na biso. Tolobaki titre national nde tobandaki yango na 2019 tosala tout vraimen ezala façon moko transparent motu nyonso tu ayeba évolution ndenge tozali kosalela. Tonda pe mobilisation ya ba chef de mouvement pe association. Na kosenga na bamembre nyonso ya groupe volontaire esika nyonso oyo tozali na bagroupe na biso respectif tokokisana no 1000 rennes 4 na bagroupe na biso. Celui des membres nyonso volontaire aza na groupe na ye moko na MSSK tozali na Fliki. Donc oyo nyonso azali membre volontaire atokisa tout d'abord 1000 rennes na ye so tokokisi ba 1000 rennes na biso sikoyo nsima nango atanke bavolontaire tokokende au-delà ya 1000 rennes oyo topesi tolakisa ke tozali bavolontaire tozali kosala mosala oyo bapesi biso ya kotonga temple mokolo oye source de l'église. Na komba tukamona pe Mosantu naza sur biso tobana nkolo likambo ezali awa te toyebi mosala oyo tozali kosala mpe mosali tozali kosala ezalaka malamu mingi kozala na ndako na yo moko tokofutela soki tolobi tokotala badetail ya bambongo oyo tozosala badepense mpona kofutela esika epuis tozosambela na batanzili te ezali pasi biso bana nkolo on dit on ne lâchera pas l'affaire tokokende yango ntina suka mabele esombama mpe totonga mpona lokumu ya papa Simon Kimbangu Ntangani tobunda na mwa moke oyo tozali na yango toya na yango 5 pain na 2 poisson na yo yaka na yango malembe tokokisa totonga mosala ya papa Simon Kimbangu na suki bongo na komba tukamona te. Of the church. Nakomba tata mwana pe tata mwana Mosantu, merci papa pour maloba. Ba mama totala kaka banda soki mama zate tala ndenge ka banda tezala. Biso toza soutien de l'église tolakisa vraiment mosala na biso. Mosala oyo eza te tozosalela mpona mama Pasteur epia mpona nani eza tozosalela papa Simon Kimbangu epuis eza kaka mpona die na biso moko. Tofongola maboko topesa po kilt ensemble ezala réussite na komba tata mwana pe tata mwana Mosantu.
soki totali na bandeko ya Johannesburg baza na problème mpenza te. Nauti na Johannesburg nazalaki semaine passée kuna bazali kose préparer les conséquences dans le sens que bazoya malemu te bazoya mpenza na force. C'est un volontaire abimi d'abord, volontaire moko abimi atie aloué neti wagon mobimba ya train mais zala na 600 rand na yo avant ou mata train wana volontaire mais baboyi kotanga kombo na ye eloko nini ezangi biso en la kati ya Cape Town tosala eloko ndenge wana Cape Town biso tozali bamembre ya Presqu'île nakanisi ndenge bomonaka table wana bato bazalaka ebele te mais Presqu'île tozali bien déterminé avec 1000 na biso nakanisi parmi les membres presque biso nyonso tosi topesi mais voya Presqu'île elobi tokotikela kaka te na 1000 rand wana te mpo tozali na sinsani ya mokasi journée wana il faut tobeta bato ya Johannesburg toleka bango soki bazali 5 biso tokoleka 5000 wana merci sala oyo tokoki asalaka oyo boyokaka motema ya papa na miniti oyo motema papa ezali naza na espoir na baoyo topesi na baoyo bapesi te ti tokóma le 26 biso nyonso tokopesa na yango nasepeli mingi na ndenge nanu topeseli bobetela nanu ngambo maboko napesi 1200 na deborde bobeta nanu maboko oke na mama Gina na kombo ya tata pe ya mwana pe tata molimo mosala mingi ya kolobeza te babanza biso nyonso tolandaka mingi bamaloba ya papa moto oyo asalaka ayebi ntina oyo asalelaka ntango bazosenga biso topesa toyebi ntina tozopesa ntango bazoloba totonga toyebi ntina tozotongela tolandaki nzembo oyo jejeke eutaki koyemba ezaka na ntina ya misala oyo tozosala c'est-à-dire tozobongisa bisika na biso lelo okozala te ntango tokabulaka nzoto mpe molimo kote tokendaka misala oyo tosalaka yango wana tata nzambe abongiselaka biso kuna tokendaka tozala mingi na kimia me ntango baninga bazopesa yo ozopesa te nde ezalaka mpasi mingi ntango osilisi misala na awa okei bisika kopema nde mikino eyaka nini oyo osalaki opesaki nini obongisaki nini nde place wana nde balobaka bilu yenkwe toswa mene ezalaka mpasi kolela mpe koswa minu na ntango Koreki oye! Koreki oye! Oye! Avenir de l'église, noyau de la jeunesse. na kobataka mwatari mosantu opesi lingo natinde opesi biso maloba mpona botongi na esika oyo na mboka oyo ya Cape Town ya solo biso nyonso osobe ya papa simo bimbangu toza déterminé tokopesa mbongo na biso pamba te eza très important tozwa adresse fixe na mabele oyo ya Cape Town pamba te toyebi biso nyonso awa toza ba étranger ede toza ba ambassadeur de papa diangi na banda koloba yango elembo nini tokotika na esika oyo bana na biso bakoko na biso to bakoya na nsima na biso bayeba te tozwaki mobembo na kati na mboka oyo Afrique du Sud elembo yango wana tozili papa Simon Kimbangu adresse fixe eza vraiment important asoda ya papa Simon Kimbangu tofungola maboko mpona botongi na esika oyo toyebi na mosala ya surveillance surveillant mosala na ye ya yambo ezalaka garde surveillant nyonso ayebi mosala na biso ya yambo ezalaka garde mais awa esalaka garde te totali na mikolo eleki papa Simon Kimbangu kiangani apesaki consigne alobi tous les surveillants bokota baparoise sikoyo biso awa na Afrique du Sud to na Cape Town paroisse bino biso tokokota oyo tokotaki soki sikoyo na kati ya paroisse wana papa apesaki consigne wana ifo epatona esika oyo alobi na biso tozalela sikoyo biso tozalaki wapi mpo na nini toza na adresse fixe te toza na esika te biso tokosalela mosala na biso
tant que ça garde les présences de basoda milimu bazala kati na biso soki biso toza na esika wana te bango mpe moye bazala eza te sikoyo bakozala ndenge nini tanke toza na esika te please tosengi na basoda ya papa simokimbango tosala makasi tozwa esika po te mosala na biso meme papa aza na nkamba alobi kuna kozala koyi ntango oyelakisaka meme biso te toza na mboka étranger tosalaka yango pamba te toza na ye na esika na biso nzambe apambola biso apesa bango misala po te tokontribue mwa mike tozalaki na yango yango wana tosisi na komba tozango apelisante oye héritage du Saint-Esprit. Merci na komba tozango ave mosantu biso baflutiste tolobaki yango biso na groupe na biso tozobenga yango opération libaya do libaya wana soki olingi otonga ndako soki oza na libaya te okotonga te maître oyo bamason basalelaka ezaka libaya tomoni na se awa libaya mpe toke likolo libaya yango topesi yango tolobaki na groupe tolobaki ete mutu nyonso ata apesi 990 ren diren wana etikali tokolanda ye tina ndako mpo asilisa diren wana parce ke eza mbongo ya lingomba likeye na kombo ya tata mpona pesa taboli mosanto ya liboso topesi merci mingi na lingomba nde bapesi biloba mpona mokolo ya lelo tolamusa bandeko na ntina mosala mpe topesi remerciement mingi na papa président ya commission na ntina ete mosala bapesi ye amoni ezali mosala monene esengeli na biso bandeko tosunga ye po ete topesa ye maboko merci na nzela mibale wana biso tolegani na ntina ya service ya protocole na kasi bino nyonso boyebi ngai nde nazali mokambi ya protocole awa na paris ya Cape Town na bandeko nanga tosala mosala elongo vraiment tozali na susi mingi mpe tokotala mayangani mingi na ntina ya kobonisa likambo oyo ezali esengo mingi awa na Cape Town soki tozwi place ya biso moko ndenge papa ale biso azali wana na lese motabilité papa batango nyonso ete kozala lokatere ezali mpasi tala lelo okoa tosambeli awa lobi kuna esalaka mpasi mais ekozala malamu soki tozwi place ya biso moko nde tozali liloba bandeko bandeki awa tozali kaka na nzela wana tozali komotive kaka biso za général baprotocole bamouvement nyonso tosala mosala ndenge esengema tosengi ya bato nyonso baza ya mituka surtout ya minene please modispose temps et soki volonté to mwa makoki ezali mwa carburant soki eza te omoni biso po toyeba kocouvrir cour ya mokolo wana soki bongo kombo atata mateng mosantu amen eloko biso tomi tosala eza boye toyeba déjà capacité d'accueil oyo toza nango en terme de logement okozwa bakombo wana nyonso totiango na liste toyebi mpe place na biso ezala na bela alors toyeba sikoyo combien de personnes tokokoya malgré toyebi na nombre bato bazwa na jogo te na biso déjà toyeba capacité d'accueil na biso eza ndenge nini donc eloko tona tosala yango wana tokoyeba ngo na l'avance et puis ntango bakokommunike biso nombre ya bato bakoya nde tokoyeba soki toza na déficit ou bien toza na excédent en termes de capacité de logement. Donc jusque là, et nous avons besoin de wana, le reste est avec le temps. touti kolanda baprogramme ya sensibilisation mpe mobilisation na ntina ya molulu ya monene oyo tozali na yango ya culte d'ensemble mpona botongi oyo ekozala le 25 mai 2019 awa na mboka ya Cape Town. soki bozwaki ntango ya kolanda video oyo ezalaki na lisungi ya ngai wa bino Guy Laurent Lobela nde tokutani na bino na milulu ya kafukafu oyo ekozala le 25 mai awa na Cape Town. Merci beaucoup. Afrique